Mbote na bino bandeko, ezanga ma Mariette Kizungu Shembo TV. Nasengi na bino kaka bokotakota bomi abone, botala loso ebimi moko moko, loso yango elengi eh? Ya bozanga komi abone, papa, mama, baya mwasi, ba jeune fille, bokota bomi abone epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza bo nzungu ekosila kaka lelo eh? Neti na film. Abonnez-vous, faut toujours na lutu ya libaya, po lutu ya libaya eza bien. Lutu wana mosusu ya libende eza soki ozosala boye bongo nde nazobalola boye, ezokende mpe kolongola na nzungu kuna, nzungu mpe ezolongwaka, ezokende betaka boye, beti boye na nzungu kuna, tolie bapoison. Ntango ozobalola, il faut kaka lutu ya libaya. Ya mwasi, kota mi abone, elengi oyo wapi ye nzungu yango monene yaya nani akosilisa yango. Commande kaka, masolo eza wa.